mission TV, le miroir du monde. Kota la Kepius Mabilou Azali ministre. Ouais. En fonction. Ouais. Bako dépend de Tata Mokonzi. Ouais. Bien que Bako dépend de Premier ministre. Ouais. Mais Tata Mokonzi a bengi si bango. Ouais. Prestation de serment Azali. Ouais. Il y a aussi Mokonzi Mboka. Mais Aboy Kotosa regroupement na bino. Na Kotosa Mokonzi Mboka ko Kamamboka. Et aussi quand Azali ministre. Na Kotosa bino o ya Azali ne aza sous président ya Lingomba te. Yo moté Azali malamu Kotosa Mokonzi Mboka. Ko kuna Azali Mboka. Que parti politique ba biloko la bino. Flavie to yoka na malamu. Nande ko Pius Mabilou nande ko premier ministre nani azali na bokonzi ebele na kati ya premier ministre. Bon na premier ministre na Mokonzi Mboka. Après la tuni mutuna. Zelana tokende malembe. Et que tango biso tozali na kati ya lisanga ya FCC. Voilà. Oyebi yango malamu ke regroupement na biso ezali oyo babengaka ba ultra kabiliste. Tozali na ligne de conduite oyo kobanda mokolo biso tozwa engagement na kati ya FCC esengeli totosa. Tango tondimi kotia mokolo to etke tozui engagement ya ko appartenir na FCC. Ça signifie que ezali na ba clause contractuelle e kotinda biso lolenge ni mtoko tambola. Na kati ya regroupement na biso mbilinga lolengo lobby. Et bandi d'abord mokolo yo ndeko Mabilou akei pa ya prestation ya ba juge c'est le matin. Oyo ye o lobby likambo prestation ya ba juge consort ezali oyo mayeko bakisama likolo ya oyo existaka. Donc na kati déjà moi makelele moi mobulu ezalaki comme tel te na uti koyebisa yo etamboli ya mabe ya mukumbi. C'est comme ça que lorsque après concertation ya masanga nyonso ezali ko constituer FCC mwana mboka Pius Mabilou akomi ministre na makanisi na yete akomaki ministre na kota ya regroupement na biso na niveau ya FCC. Lorsque basali clé ya répartition ezalaki na mbaye FCC en terme ya composition ya gouvernement a prévoyaki pona o etali lingomba na biso Ma mission TV, le miroir du monde. Et du nouveau à Kinshasa, le complexe hôtelier Tremplin Royal sous Kanamasolo. Vous qui désirez passer des nuits inoubliables, l'hôtel Tremplin Royal vous offre un service de haute qualité, de chambres modernes répondant aux standards internationaux, salons et salles de bain bien équipées. Votre sécurité est assurée, les portes électroniques et même un coffre-fort dans la chambre. Tremplin Royal dispose d'un restaurant VIP, des plats de différents goûts à un prix hors conquérant, de boissons de toutes marques accompagnées d'une musique douce. Ce n'est pas tout. Pour vos déplacements, Tremplin Royal met à votre disposition une voiture pour tous vos déplacements et un groupe électrogène industriel pour faire face à la coupure d'électricité. Pour vos cérémonies de mariage, de collations, spectacles et autres événements, Tremplin Royal met à votre disposition une salle de fête de 300 places avec un décor de couleurs selon votre choix. Nous sommes situés au numéro 23 de l'avenue Aérodrome dans la commune de Barumbu, référence stade municipal de Barumbu. Pour tout contact, appelez-nous au 081 570 78 00 09 98 55 22 96 et Salimana Nouté, le complexe hôtelier Tremplin Royal, le confort et les nôtres sous Kanamasolo chez Tremplin Royal Kanoka Kae. Mbote Nabino bandeko bozui lisusu libako ya kolanda émission Nabino, émission en population, émission oyo omesana kolanda uta mikili ya bapaya bozali ebele na mikili ya bapaya wana tokomona baimboka na Europe, baimboka na États-Unis, baimboka na Afrique, baimboka bipai biso bozali ebele na République démocratique du Congo na 26 provinces, bozali kolanda biso, bozali kolanda biso na Kinshasa 24 communes pona koloba ete émission Nabino ya population, émission bolingaka bandeko balandi yango ebandi boyebi bino moko ete
et nangambo ya ba mangomba politique pour na koloba ete ba parti politique ba regroupement politique moi mbilinga ezali moi bozangi koyokana otoko benga crise ezali ko se remarquer na ba parti ebele surtout na ba parti o koyoka o par exemple bango bazali boye ba mususu ba kendaki boye ba mususu ba longwaki boye e ko pesa moi poko so bande ko balandi ba dédoublement ba parti politique ne boye bibilo moko banani bazali ba kambi ya ba parti politique to pe banani bazali ko kambate ko sale manenge ni to lobi ete bande ko balandi esengeli to solo na otali boyoka na kati ya mangomba politique awa to ko beta c'était na lingomba ya Alliance pour l'avenir et alliés au benga mimbongo regroupement AA petit A bar petit A au bibino moko et autrefois bomona na kati bande koloko ba koko nyangi ba plus mabiulu pendant ko ba ete ba mari nyange ba ebele bazali na kati ya regroupement politique wana kasi bozangi koyokana ezali uta surtout moko la prestation de serment ya ba 3 juges bibino moko ete ezali na mesusu bakindaki ko répondre contrairement na mokano ya regroupement monene o bengami FCC kasi bozangi koyokana ezali na kati ya mangomba wana esengeli to solo la po ete toko comprendre te yango na baki te esengeli na benga moko ya ba regroupement politique wana po ba ibisa penza population po ete ezaki demande na bino pe population pona koyeba eloko nini ezali koleka exactement parce que boye bibino moko ete lobby tozo yoka déjà gouvernement union sacrée to koyoka susu kino nanga bo susu il faut remanier mais salema makambo ezali ebele mais ekosuka ndenge ni soki bazangi koyokana na kati ya ba regroupement politique to pe na kati ya ba libala pe ya FCC cash kuna pe ezali pe na mwa ko ndongba mabobi bino moko toko solo nango voilà bande ko balandi pona yango to bengi si invité ya poko lelo mwana mboka maître bienvenu toi ba oyo azali molobeli to pe communicateur ya regroupement AA bar petit A azali yemoko pe secrétaire général ya parti politique oyo bango izwami na regroupement oyo bongami bongo Action congolaise pour la tolérance et l'égalité donc CGA acte boyi malamu mwana mboka bienvenue. Merci malamu ndeko na ngai Flavien. Atako bino bimaka papa mbate mais pona ko bino za kapasi tango neza kotoka kuna neto ko luka bino poto ibaka mangomzali ko leka na kati ya mangomba politique bomoni mangomba politique bokomi ko lembisa population en général oko kuna AFDC bilinga oko kuna bande ko susu babima IDPS bango ba vrai IDPS oko banate oko yoka ngambo mpe ya MLC tomalo waka so pe ndenge ye banate donc bilinga en général bozangi koyokana boko mona te population oyo bazali ba électeur na bino ba o ba sepelaka na bino bokomi ko lembisa bango d'entrée de jeu. Merci beaucoup ndeko Flavien. Na banza na kopesa yo longoni ya ndenge opesi ngai opportunité ya koya liboso etando na yo. C'est vrai oyo utikoloba kobima na biso boye ezali na ba procédure esengeli to landa il faut kozwa ndingisa ya bakonzi oyo bazali likolo na bino nde bokozwa tango ya koya koyanola na bayi mboka bayeba ndenge nini makambo ezali kotambola na mayo utikoloba sikawa na banza mangomba nsua ezali na likambo te parce que ezali masanga batu basanganaka ya kotonga likanisi po ete bakende liboso mais o ezali kopesa kokoso ezali bizaleli ya bino bayi politique ya bayi bazali comme acteur na kati ya politique ba misusu bazali ba respectueux ya ba principe o esengeli mangombe tambola misusu bazali na moi égoïsme oyo bazali na yango ya komona ke ngai kaka misusu te or que soki bozali na kati ya lingomba eloko ebengami lingomba elakisi ete etongami na makanisi ya bato ebele po ete mikano mizwama ezalaka na discipline ligne de conduite oyo bainculke na motu nyonso parce que oyebi yango biso banso touti na ba université na ba école à likolo toyebi lorsque osali contrat social c'est-à-dire que sentiment na yo ya bomoto esengeli elungwa po ete epesa esika na sentiment commun ya makanisi ya volonté commune ya bino nyonso. Alors tango ezali kolakisa ke baike bazali na comportement ya kokanisa ke tango bazali na kati ya lingomba esengeli ba se comporter lokola ndenge azali kokamba etonga ndako ya ye to kompani ya ye yango nde ezali kopesa kokoso na kati na yango.
Alors, tout dans le cas, il y a regroupement A bar petit A, regroupement Nabino, et ça, il m'a maquillé. Ou t'as comme on a mon amboka Pius Mabilou, ou il y a Kinde qui, quand même, répondre à une invitation. Il y a Tata Ekolo, la prestation de serment. Il y a 3 juges. Kobandaka Kawana, Bilinga, continue à regroupement Nabino. Kozanga Koyokan, Okuka Kuna Kokunyanga Kolo. Oko kuna ndeko mosu akoloba koka kuna alors lelo yo olakisi bizaleli mabebi no pona nini po ete bolongo na kati ba problème bozana ngona kati ya ngomba politique et comme na ngambo justice to ko eba souté eloko nizali koleka kuna. Merci ndeko Flavien na banza na kati ya regroupement na biso mbilinga lolengo lobby. Et bandi d'abord mokolo yo ndeko Mwabilu akei epai ya prestation ya ba juge c'est le matin na banza mikolo lekaki mwa kala ngai oyo na lekaki na itando eke na chaîne moko ya esika na kotanga kombote parce que tozali na esika na yo na fistijaki sous la bénédiction ya parti na ngai ezaleli ya ndeko Mwabilu lelengo ya zali kokumba regroupement to dénonçaki yango kobanda kala mais tango mosusu bato bayokaka biso te mais sikawa oyo ye olobi likambo ya prestation ya bajuge consort ezali oyo maye kobakisama likolo ya oyo existaka. Donc na kati déjà moi makelele moi mobulu ezalaki comme tel te na uti koyebisa yo etamboli ya mabe ya mukumbi voilà nde yango esalaki ke riskaki komema mutuka na ravin mais tango biso tomoni ke etambolaka bongo te eloko ya lisanga ezalaka na discipline oyo esengeli bato batambusa et que tango biso tozali na kati ya lisanga ya FCC voilà oyebi yango malamu ke regroupement na biso ezali oyo babengaka ba ultra kabiliste tozali na ligne de conduite oyo kobanda mokolo biso tozwa engagement na kati ya FCC esengeli totosa tango tondimi kotia mokolo to etke tozwi engagement ya koappartenir na FCC. Ça signifie que ezali na ba clause contractuelle oyo ekotinda biso lolenge nini tokotambola et soki bakonzi ya likolo balobi ke bosala boye tosali bosala boye te tokosala te mais soki par exemple ke ezala yo na kati ya libota na yo soko opesi ordre pa ya mwasi na yo ke no kosala boye te ye asali yango tokobenga yango rébellion ezali indiscipline. C'est comme ça que lorsque après concertation il y a masanga nyonso ezali ko constituer FCC bolandaki bino bozali ba journaliste d'investigation bozali mieux informé que biso que ba mitindo ba orientation et pesamaki na comportement esengeli to adopté na kati ya lisanga na biso par rapport ya coalition tozali kotambola nango. Mais soki moko abimi na ligne de conduite wana accueillir à l'encontre nango c'est vrai tokotumba mboka te mais ezali une discipline parce que ba statut na biso na ba règlement intérieur na biso ezala ya FCC o ezali méga plateforme na biso ezala ya ba regroupement na biso ezali kotia ligne de démarcation na oyo esengeli osala na mayokoki kosala te. Alors beaucoup reprocher plus Mabilou azalaki mokambi ya regroupement akoma alongwaki déjà parce que akoma ki na membre du gouvernement ministre mais parti regroupé comment ko kamba na mona mboka Marinyange oyo atali okamba lingomba na bino siko pona ni ko koma lisusu na situation oyo bokomi nango lelo yo oyo bato bako comprendre lisusu te. Voilà ndeko Flavien na lingi ko yanola yo boye mwana mboka Pius Mabilou akomi ministre na makanisi na yete akomaki ministre na kota ya regroupement na biso na niveau ya FCC. Lorsque basali clé ya répartition ezalaki na mbaye FCC en termes ya composition ya gouvernement a prévoyaki pona o etali lingomba na biso nde na kati yango na ba poste ezalaki prévu pona regroupement na biso ya se retrouver ministre
mais nakoyebisa yo pe lolenge makambo ngo esalema na kati ya regroupement na biso lolenge bakendaki bakonzi bakambi na boye logiquement parce que ezali linganga lisanga ça laisse discuter. Mais comme il y a Zalaki président, à Salaki yango na ndenge ya kimwami, il y a qui tout puissant a décidé na ndenge na ye attribuer akokai ko attribuer selon volonté na ye. Wana toboite. Tango azu ministère o ezali ya regroupement, donc a comme personnalité politique na kati ya regroupement parce qu'il y a une compatibilité entre ba fonction na yango maman Marie Nyange akitanaki azwaki ebonga. Alors, lorsque il a accueilli que se présenté la prestation de serment, oyo na discipline ya FCC, monanaki ke ezalaki dérive par rapport à ba principe na orientation nango, l'FCC sengaki na biso na regroupement na biso tovanda po totala ko tia ordre na kati ya regroupement na biso. Alors, babengaki conférence des présidents élargi na ba ministre ba mandataire na biso ba secrétaire généraux to sanganaki pona ko statuer na kati ya question wana tango ba sangani to moni que non comportement wana ekei à l'encontre ya discipline interne na biso. C'est comme ça que conférence des présidents et monaki ke esengeli bakoka momentanément bakoka kotia ndeko mobilu na disposition à commission à discipline pour que aya ko répondre aya bisabiso lolenge nini ya akei à l'encontre ya mai plateforme na biso epesaki comme ndingisa. Alors oyebi yango que conférence des présidents ezali souverain yango nde eponaka mutu akoma président ya regroupement yango pe elongolaka ke vanda totia mutu mususu pona raison boeto opema momentanément que répondre na commission de discipline ndenge yango ezaleli nzete oyo ko buta yango nde ko kitela na banza. Alors tango siko to sali commission wana Marinyange o azalimo o azo assumer azalaki ko assumer intérim ya présidente ya regroupement, elle s'est mis na bokabwani na bokeseni na ensemble ya conférence des présidents. Opinion na ye komaki contraire parce que pour elle amonaki ke bakoki ko sanctionner ndenge wana te et puis ceux qui tozo sa la déclaration politique totanga kombo ya Pius Mabilu te batu baninga balobi oh mais lolenge ni mais quand même adalaki asa présidente intérim mais yene mo kambina bino mais Zélande ko Flavien ndani a convocaki réunion wana mais zaliye yende a convocaki réunion wana pona ko statuer sur Pius Mabilu. Lorsque tu vandi na kati ya réunion tango batu bazako lobela likambo à l'unanimité donc majorité décidé que esengeli ba pesa ba sanction na ndeko Mabilu na comportement wana elle s'est mis contraire na position ya bato ya benga ki la conférence des présidents qui est souveraine au regard ya statut na biso yango de kamusi oh mais comment duplicité wana yo bengi na ndenge FCC pesi ordre tocha ordre na regroupement na biso kaka yo ke à l'encontre lisusu ya réunion yo bengaki donc pour na biso to monaki yango duplicité to monaki une certaine trahison na kata duplicité wana ou bien trahison wana voilà na kota la ke Pius Mabilu azali ministre en fonction bako dépendre na tata mokonzi bien que bako dépendre na premier ministre mais tata mokonzi abengisi bango prestation de serment ezali ya tosi mokonzi mboka mais aboy kotosa regroupement na bino na kotosa mokonzi mboka ko kamamboka aussi ka azali ministre na kotosa bino oyo azali ne aza sous président ya lingomba te yo mote ezali malamu kotosa mokonzi mboka ko kuna azali mboka ke parti politique ba biloko la bino na vie to yo kana malamu nande ko Pius Mabilu nande ko premier ministre nani azali na bokonzi ebele na kati ya premier ministre bon na premier ministre na mokonzi mboka kapela tuni mutuna zelana tokende malembe est-ce que ndeko Pius Mabilu par rapport ya premier ministre nani azali subordonné nani azali mokonzi likolo azali premier ministre répondre n'est-ce pas avant prestation à serment yo zali journaliste oyebi qu'il y a eu des contradictions autour ya question ya bazuzi wana boye
tango contradiction ezali na kati ya likambo ya bazuzi wana et que ba vie est comme partagée entre FCC na bandeko na biso ya ngambo mosusu tozali na kati ya coalition na bango. Le préalable était que sengela ki question ya contestation wana ezala nan vide, n'est-ce pas? Alors lorsque ezala ki vide te et que mokonzi mboka, j'ai beaucoup de respect ezali mokonzi mboka na biso azui ba disposition que esengeli bazuzi wana ba prêter serment na ndenge ya kanisa ki en tant que mokonzi mboka. Biso famille politique na biso estimé que ezali bongo te et pesi ordre que bato ba kenete. Mais yo se détaché au pays. Pendant que mokonzi na yo direct o azali chef du gouvernement akeite. Na kati ya prestation à serment wana okutaki ba ministre ya gouvernement combien ba kendaki. Et pourquoi seulement yé misusu bakoka ko kendete? Parce qu'il y a eu ba préalable o esengela ki ba elage. Mais lorsque yo bimi na kati ya lignée wana ya discipline wana osali makamu na ndenge na yo batu nyonso yo zo dépend parce que en tant que ministre ozu ministère wana na befort na yo te en tant qu'indépendant. Oui mais a comme ministre de la République a comme ministre ya mboka alongo na ba casquette na bino a côté la Congo. Attendez ndeko ya sengeli to yo kana malamu. Est-ce que le loko yebisanga ke ndeko mobile azali le seul azali na souci ya Congo ko le kabainyoso? Est-ce que lingi ko lakisa ke soki mutu akendaki na prestation à serment wana te lingi Congo te? Non. Soki biso to lingi Congo ezo rimé sur ba respect ya ba principe. Respect. Attendez. Tozali république. République ezali ko définir na kati ya constitution nango. Modèle ni nesengeli bato ba collaborer parce que yebi yango bien que en dépit de ce qu'on peut faire il y a boyokanyo et salaki que tozala na coalition. Et na kati ya coalition na ba clause nango mosusu salaki et lobaki que pour toute question soki divergence ezali esengeli to yokana. Alors siko kuna bozana ko na tete tikali na 1 minute ba osala souci mais bozana justice. Bino boko régler ngona kati ya parti kuna pe bango ba bino na justice to comme na mboko état de droit. Oh bino bato ba FCC boko yebakate bino bato ba regroupement politique bako konyangi boko yebakate que non zela na silisa que to comme l'état de droit. Pendant que bino na parti bozo régler ba différent na bino oh non sengeli boye et sengeli ba sanctionner FCC ba lobi boye kuna pe plus mabilu elongo to ba sense to pe mangomba oya bango ba memi bino pe na mamanyange wa zali ko kamba bino la justice boko suka mende ko nanga na lingi ko répondre état de droit. Attendez olobi yango malamu no ezali slogan ya malamu mokonzi mboka pour l'état de droit. Mais l'état de droit n'est pas seulement la justice. Oui, l'état de droit est là kisi kotosa mibeko ezala na lingomba ezo kamba yo. Ezala na ba droit na yo personnel parce que biso tozali signataire ya statut oyo ya regroupement na biso na kati ya statut ya regroupement na biso ezali na ba clause na ba procédure esengele salema zela nanu malembe c'est vrai ozana raison mais statut na biso parce que article 33 ya code civil livre 3 ya mibeko ya mboka Congo parce que dans les droits des droits 33 et lobby que les conventions librement signées par les partis tiennent lieu de loi na bato ba signé yango y compris statut oyo tous les membres signataires sengeli bato sa yango lokola mobeko likonzi na biso mais tango yo tosi yango te et prévoir mécanisme ya koyoka yo et puis article 36 ya mibeko ya statut na biso ezali kopesa voie de recours na mutu amoni ki azali lésé na ndingisa bien mokano oyo bazui na kati ya lingomba wana ya boy ba voie de recours na bino wana aboy ba akina bino na état de droit na justice metango aboy ba voie de c'est la metango aboy ba voie de recours wana c'est de l'indiscipline une fois de plus na yebisa mais il y a recourir na justice c'est là nous ezali une discipline parce que boko samba c'est là à induire d'abord juge en erreur. Pourquoi na lobby à induire juge en erreur? Oyebi yango que na principe ya mibeko mboka na biso le procès est contradictoire. C'est-à-dire que ceux qui na fundi yo esengeli ba notifier yo pour comparaître non mais tozwa yango te toyebi peut-être qu'il y a une action. Alors pour na biso likambwana ezali d'abord de l'indiscipline de la part ya bato mibale ezali un revirement obscur ambigu
et aussi polysémique. Oh, ils allaient dépourvu dans le sens normal. Mais sur le plan politique, il y a Niangé, plus Mobilou. Sur le plan politique, conséquence, ils allaient. Bah convoquer biso réunion tokene. Parce que bah rétablir bango comme bah konzi, il y a regroupement. Bah benga biso tokene réunion. Politiquement, est-ce que c'est faisable? Est-ce que Nabasis Nabiso FCC bakoya? Au moins, tu connais les gamins FDC. Oh, ndenge tu viens FDC. Non. Tango na bino FCC bozo kamamboka. FDC comment on a un coulou. Bah tu peux. Au moins ils ont gagné bino. Est-ce que yebi que parti politique ngai nazo kamba loko secrétaire général? To comme na suka. Est-ce que yebi yango que parti politique ngai pe à un certain moment regroupement estima qu'il faut entendre. Justice au kata mbala mususu a petit awana et kozala ya plus mabilo na manyangi. On kogi ko tambola avec tous les jugements ya malambi ya mokili. Mais sur le plan politique, tu pas tambola ki nango kana sama peka. Mais finalité, papa, si régime est changé. Merci beaucoup. Biso tozali AA. Merci beaucoup. Matondo mingi merci. Voilà, merci ndeko nanga. Mais zaki sengo quand même répondre. Merci vraiment. Ba imbo kapé balandi. Na sepeli makasi pona. Na taka bino nga bopo bolo bazana motema. Il faut to loba. Merci beaucoup. Ezali mikamba mboka esengeli to loba ndenge ezaleli. Matondo mingi na sili ozana kandidate. Nte ya mosala nini? Kanda ezali te likambo na. Voilà bandeko balandi. Tokomi na suka ya émission na biso na baki na koyamba. Okukape kuna pe na ngambo pe funa luka bango pe na okape bango. Po baliaka ngulu lito imongo te. Tokutani na mokolo ezali koya na invité mosusu pour beta maso Congo pour que na bota na bino matondo. Ma mission TV, le miroir du monde.